Pour comprendre que M23 égale UDPS, UDPS égale M23. Donc oyo baosala, baokosa biso. Etienne Tshisekedi oyo ya UDPS na 12e, na 10e rue, ye moto aparticipa na échec ya mboka oyo. Carte, en tout cas nayebi te. So ozwi carte, jeune garçon, jeune fille, oki ozwi carte, zwa carte, utilise neti carte électeur, mais mpo na élection te. Élection eza te, Jimmy, élection eza mboko te. Donc nde eza totika mpe Félix bongo te, faut totya ye kaka pression na bato ba. Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Bana Kini, bana Poto, wapi wapi, partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo, site mwa site ya malonga, Congo Suisse TV, moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso koto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, baémission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango, hein? Bisous, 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 bisous. Eh, bulukutu te ye na Congo Swiss TV, bulukutu, ça c'est du bio. Elingi olakisa ke Congo Swiss TV, c'est du bio. Kuna toliaka ya bachambre froide te. Vraie information, c'est Congo Swiss TV. Bulukutu e yoka solo ya Congo Swiss TV. Tsunga e. Oui, bana Poto, bana bipai nyonso ezwami bino, bokolanda biso vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga. Nakanisi bozala décide, hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV, nagangi bafwe eh? Congo Suisse Télévision, toujours au chevet d'actualité. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez à travers le monde. Bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission, Les Talk, qui est un magazine sociopolitique où nous prenons de grandes questions d'actualité et nous en débattons avec le sujet, avec le, pardon, l'invité. L'arrivée ya pape awa na Congo, na RDC, nini bai Congolais bako bénéficier nango, tokoyeba bango. Et puis tokolobela mai matali Est, parce que lelo, jusqu'aujourd'hui, M23 akosala toujours fête na ye na niveau ya Est, ako continuer toujours kozwa ba ville. Et puis tokolobela pe mai matali makambo oyo kotala ya ba force régionale oyo ekoya awa. Est-ce que faut basala kaka offensive to pe défensif? Nde tokoyeba yango awa elongo na émission ya lelo, qui est un tout premier numéro na émission na bino, na chaîne na bino, Congo Suisse Télévision. Napesi mbote mingi na maître John kuna aola nanga partie ya Suisse. Alors na esengo nayamba moko ya banaliste politique oyo tokobeta ne masolo oyo. Il s'agit bien de monsieur Pichou. Mbote na yo. Mbote, papa Jimmy. Boni d'abord santé na yo? Santé eza bien, mais mboka nde ya malamu te. Mboka ya malamu te, comment ça? Naza analyste politique te, mais naza résistant congolais oyo aovivre na Kinshasa awa. Ah, donc résistant congolais Pichou. Alors, merci Pichou d'entrée des jeux. Tout banda moko matali actualité. Lelo oyo, le président Félix asalaki ba voyage ebele, tolobaki en tout cas akoluka kaka richesse ya paix mpona ke mpe ezonga, parce que babengaki yango la diplomatie agissante. Lelo bafui nango, tokomona pape aye na Congo. Quand même tobwakele maboko, tobeteli maboko mo bafruit. Te, so olobi bongo, 2 semaines, tozongaka 2 semaines après, omonaki biselele déjà alobaki yango. Eloko oyo bato ya UDPS banda oyebisa bino ke non, Félix aosala bavoyage mpona koapporter changement na mboka, tout. Mais biselele alobi yango ke or bavoyage wana to ezalaki olene mbongo ya Congo ya pamba, akenda koluka carnet d'adresse epa Kagame. Tobetele maboko mpona nini? Donc so tobetele maboko, bataliban nde babetele maboko mpo aye koconcrétiser arrivé pape. Eza juste pape ayaka pamba te. Le pape a toujours un message. Donc soki todiscerne message oyo bien te, ekobotela so problème, ou bien balkanisation esalama kala mingi te awa, ou bien. Ye aza mosali na Nzambe quand même, aye na demande quand même ya bakonzi mpe na bai catholique, aye kotala bapeuple na ye oyo bazali bafidèle, baza à travers le monde, awa na Congo quand même. Te, papa na trois figure. Figure ozoloba kaka ki aye kotala bato ya catholique na bakonzi te, eza bongo te. Il est premièrement en tant que président de la République, ndenge aza wana na côté catholique, Ambongo na asi nasepeli na sortie na ye, ndenge abalayaki makambo nyonso tu. Nani, monsieur Mbata, oyo monsieur Mbata alobaki, André Mbata, professeur na bino, professeur, soki bobengaki professeur. Bon, nasepelaki ndenge abalayaki mabiloko nyonso to alobaki wana. Eza mpona UDPS te, eza mpona nani, Félix te. Azwa yango neti nini na bataille na ye, soki ni cheval de bataille na ye na 2023 te, eza bongo te. Grâce ya bango. Omoi te, na début ezalaki ndenge mosusu, mais ere kaka nani, Fridolin aleki, alobi, bato ya UDPS nyonso to bakomi calme, bakomi changer baparole na bango, message ekomi eleka. Donc bamodéré mpe façon na bango ya koloba par rapport nde babanda koloba yango na liboso, échanger. Donc koloba te ke pape ndenge aza na ye, c'est saint père, oui, rôle na liboso ezalaki père, comme père de famille lokola na l'église catholique. Aye juste mpona apporter message ya mawa, soutien na bato na Est kuna. Mais deuxième possibilité, deuxième voyage, deuxième problème na ye nango juste eza mpe problème politique. Yo moyebi mboka na biso eza pays na politique, qu'est-ce qu'il va faire? La RDC, omona ye na baréunion ebele ezosalama na baassises ebele esalama, babi nini, République démocratique du Congo eza pays solution. E babenga pays solution, omona na makambo nyonso tu eza pays solution, pays solution na uranium, pays solution na cobalt, pays solution na banzete na biso. Donc pays solution eza sur tous les plans. Or biso mo toza bapauvre. Ere aye wana eza juste mpona luka mpe kaka solution ya bapays na bango occidentaux. Donc boloba te ke papa ye awa aye kotala kaka biso na esengo kaka bwaleki, non. Otala kaka calendrier ya pape, voyage ndenge aye awa, soki alongo awa, akende wapi? Ake Soudan. Soudan déjà oyo eza balkanisé, bayaka neti biso, bakabola yango na mibale ndenge eza, balingaka mpe te, bazobunda kuna, mais choix eza te, lokwa déjà baoccidentaux basalaki eza ndenge wana, bakabola Soudan. Après alongo wana, ake Rwanda. Rwanda ake kutana na Kagame, bakosola nini? Tokoyeba yango kaka ndenge azokende awa nde toyeba sort ya Congo, décision yango eyeba na ere akoma Rwanda. Donc d'après vous, pèlerinage ya pape oyo, c'est un message fort négatif pour le Congolais? Ekozala na deux sens. Sens positif, soki torésister neti biso barésistant, tokobenga peuple congolais ase soulever, totikela Fatshi Béton te. Makambo azosala na mboka, ndenge ateki mboka, donc tout, mauvaise gouvernance. Mais quand vous dites ateki mboka, vous faites les gens na nini? Te, so toyebi ateki mboka mpo tolobaki Kanambe lokwa aza congolais te. En tout cas mwana mboka azwi Congo, totikela ye mboka, kotambusa yango bien, aye mpasa bacongolais. Mais ere azwi mboka, moto ya liboso abaki ke eza état de droit, abaki état de droit na Congo. Oui, état de droit ezali, eza te. Jimi, oyebi yango bien, état de droit. Yo ya journaliste, bino eza be eza te. Bino nde bosibira yango bien. So état de droit ezalaki, ndeko na Jimi aza pi oyo IDP, oyo PPRD aza pi? C'est un journaliste, état de droit yango wana, aza na prison. Omaki réseau yango wana. Lui, communicateur à PPRD. Aza kuna, aza na prison. Donc état de droit eza te. Alongwaki na États-Unis, abi nini? Je vais déboulonner. Kodéboulonner yango wana, Mende aa pembeni na ye, omona Patrick Moya basalaka salaka, baza pembeni na ye. Donc tout autour na ye eza kaka bato basalaka déjà, babengaka bango terme wana na mbongo. Moto alobaka yango, après baye kozwa yango, eza mbongo bien. Mosengo alobaka yango. Donc les médiocres barécupérer yango, tous les médiocres oyo baosala na bango, tous les médiocres. Donc au moins il y a pas de changement. Donc tobi ateki mboka, oui, ateki mboka, parce que babaki Kagame frère na ye. Or na politique, nayebi bato basala science politique, na politique amitié ezalaka te, ya problème intérêt. Donc Kagame aza na intérêt azwa Est mpo kuna minerai ezali, ndenge bacontrat ebele esalamaka kuna, donc bateka mboka. Mais comment expliquer président Etienne Tshisekedi, que son âme repose en paix, abundaki à ce que Est mboka ezala libéré? Mais est-ce que vous voyez pas que Félix oyo azali mwana na ye akende kolaisser faire, ateka mboka comme vous le dites, moto eye kokende te? Jimmy, omoni mboka oyo etambolaka eza na bacode. Gouvernance ya république nani ezalaka code na basecret. Bino nde bobengaka Etienne Tshisekedi aza démocrate. Oh non, ye moto abanda ba koparticiper na koboma mboka, aparticipa na maréchal Mobutu. Papa, naoki bien te, lobi. Etienne Tshisekedi oyo ya UDPS na 12e na 10e rue, ye moto aparticipa na échec ya mboka oyo. Na lolenge nini? Depuis Mobutu, fondateur ya MPR wana, cofondateur c'est Etienne Tshisekedi. So boyebaka te. Carte numéro 002 mpo 1 eza Mobutu, 2 eza Etienne Tshisekedi, carte ya MPR, a membre ya MPR. Tshisekedi wana kaka tuna Mubake, zwa micro noke epa Mubake kotuna ke basalaka 2 ans na Rwanda. Mais aye awa na élection na Kanambe ya binene mwana wana nakozongisa na Rwanda pa ba naye aza congolais te, aza rwandais, azofinga ba rwandais. Mais yango na expliquer ke il faut secret ezalaka, eza mpe na bacode. Donc na secret eza nini? Ake aocollaborer na barwandais, mais en public ayesi bino ke non, Rwanda ndenge eza wana baya baagresseur na biso, oh, azocollaborer na bango. Donc ateka mboka déjà kala un mwana ye. Jouer double jeu. Double jeu, un mwana ye. Donc aye kaka kolanda kaka na nzela papa na bango asalaka. Donc yango omonaki aosala mosala na ye kitoko, ye na famille na ye na bandeko na ye vivre calme au détriment ya peuple congolais. Ok. Ndeko Pichou résistant, comment expliquer cette perfidie ya ba autorité congolaise hier dans l'opposition abandaki kofinga Rwanda, ba agresseur Rwanda boye, Rwanda ennemi, les démons du Congo, c'était les Rwanda, c'était Kabila rwandais? Mais aujourd'hui, dans les affaires, basali na Rwanda na ba grand ami. Comment expliquer ça? Kasi baignorant kaka nde bayeba bango te. Biso deja toza baaverti, toyebaki yango déjà bien avant. Tobanda oloba, tozoloba wana TV, tozoloba ti bake babweme biso. Papa Honoré Ngbanda Zamboko atumba ka na makambo wana, ando expliquer bango bien ke Rwanda oyo ye moto aomenacer biso. Kanambe nde bomona wana, ce n'est pas congolais, c'est un rwandais. Aye na mission na Congo, totelemela ye. Félix azwi pouvoir, tozoloba yango bien ke Félix aza na trois missions. Aye wana ya mpona koblanchir occupation ndenge eza na, aye concrétiser balkanisation oyo nde ezokende boye. Il fait partie, Félix fait partie na makambo nyonso to ti koma. Ce que vous dites, est-ce que c'est vrai? Parce que comment akosala yango pendant que lui est à la recherche, il y a paix, il y a unité, il y a mboka? Comment vous dites ça? Tozala sincère, Jimmy, tozala sincère. Avant tokende na plus vite na baforce régionale oyo baye, Félix abaki nini? Abi no bozela nde eza na baéthiopien, banani bazoya, bakenya bazoya, bakoya entre na bango, bakokota na Bunagana mpe bakokota, bokoyo mona makambo nini esalama kuna. Bakota na Bunagana, nakende no nazonga nao nsima. Bunagana wana ezalaki prise, ezalaki libéré ka bongo, masasi ebetamaki te. Ti Bunagana nde bazwaki yango, bazwaki M23 azwi Bunagana, tir ebetamaki te. Babini repli stratégique, mais repli stratégique on ti lelo tozwa Bunagana te. Félix aye koloba esuki non, bakende bakoya, ekozala donc catastrophe, bino mo bokomona. Banda aloba, baforce wana baya, tozwa yango, tozwi te. Kichanga mpe yango oyo tokende 30 km na Goma, chef d'état major abino repli stratégique oyo ya Bunagana bozwi nano te, boye na Kichanga mpe soki bazwi place wana, batiki zone tampon. Zone tampon, FARDC azokóma kuna te. Oye population na biso nyonso totikaki kuna, baosibiri ndenge nini vine baovivre kuna? Eloko Kagame oyo asala wana toyebi te. Donc barwandais baokota, me biso tokota te. Omona teke eza concrétisation. Félix moto aye na bango, tobengai bango te. Bino bobaki te armée nde faut gouverner kote kuna mpo mboka eza bien te, il faut totika bacivile baa batraître, bakomi bacommerçant, tout bopesa armée est bagouverneur, bagouverneur, baarmée, gouverneur, bagouverneur. Gouverneur militaire. Gouverneur militaire plutôt, merci Jimmy, bagouverneur militaire. Mais lelo tomoni nde ezokende, M23 baza wana, bazozwa kaka, bazoprogresse, bien que unité wana euti oya ya force régionale, mais bazotriomphe toujours, bazoya. Sikoyo esalaki moto abongo Félix aza complice te, Jimmy. Ata na wana. Mois de juillet, déjà, Bunagana il faut rappeler à tous les internautes que Bunagana ezali territoire oyo ezokabola biso na Ouganda. Mais Ouganda peut faire partie ya force régionale parce que bazalaki kuna malgré basengaki bango na Rwanda bazala te, tout consort. Mais résistant Pichou, lelo oyo, pour que kimia ekota na Est, est-ce qu'il faut faire les yeux doux na Rwanda? Te, eza déjà na étape oyo tokomi nango, ezali mwa mpasi. Donc il faut sensibilisation esalama. Ngai na yo na bajeune oyo baotala biso, to se soulever, tobengana Félix Tshilombo place aza wana. Comme ça ye na baadministrateur na ye na bakolabo. Quel est le moyen par lequel? Tobi na français, na lingala kobengana, Jimmy, tobengana ye. Moyen nini? Parce que ye akotaki na moyen ya kobengana te, coup d'état pe te, akotaki na moyen ba urne. Jimmy, tozalaki ngai na awa, totamboli na Bandal, totamboli na Ngiringiri, tomoni ndenge baélection sepasaki. 2018 tomoni na bavalve, parce que bokolo ango toke toye na Ngiringiri, totamboli. Partout na Kinshasa toyebi résultat nini ezalaki, toyebi mpe nde bamoyen akomelaki. Toke mpe na ba UDPS, basource na bango surtout epesi biso baconfirme, secrétaire général na bango aconfirme ke Kanambe moto atie ye wana. Sikoyo ozobanga ke élection yango wana non. Kasi moyen ya kobengana ye, tos'enrôler, tobengana ye na ndenge ya baélection. Non, tokoki tokende élection te. Nous sommes déjà occupés, notre pays. Oyebi ke pays na biso eza occupé. Soki oyebi yango, oui. Dans un pays occupé, on ne fait pas la politique. Donc ezalaka résistance, botelemi, population nde bakotelema, bakozwa décision yango. Tokoloba bajeune nazo comprendre te. 2000, 5000 francs, baokende baotourne, bozwi carte électeur, tokovote lobi, bokei, bapesi bino bapolo, boke. Donc mpasi na biso ekonde kaka bongo. So totiki Félix mpo ye déjà ndenge aza, akendaki na ecope, mais akomi kuna, bakangi ye mpo Barwandais aolibere mboka te. Donc biso nde faut tosala effort, tolibere ye, tobengana ye. Population eza oyo Fayulu abengaka. Il a son deuxième mandat quand même. Oyo tolobi yango, mais soki olandi, oza motu mpenza olandaka politique, oyokaki nini bauta réponse Tony Blinken auti opesa ye, abi ke il n'est pas à la hauteur de diriger le Congo. Donc Félix n'est pas à la hauteur de diriger le Congo selon les États-Unis. Donc bango basoutenaki ye, bango bamoni ke non, en tout cas en matière te. Donc sikoyo biso moko bato totika ye, bandeko, aza ndeko na biso, toboya ye te. Mais déjà ndenge aza wana, en tout cas il faut, mpona intérêt ya bana na biso, il faut tobengana Félix. So tobengani ye, Rwanda ozanga likambo ya koloba. Bacontrat basigne na ye, basigne na ye mo personnellement, eza etali biso te, etali Congo te. E tobengana, akokende, ye aza na résident na Belgique, ase soucie na eloko te. So aki aza na ye calme, akizoki na Belgique, atiki biso Congo na biso. Biso tovanda awa, tokogérer yango bien, akoya na ye, problème eza te. Donc bato bazozwa bacarte, en tout cas nayebi te. So ozwi carte, jeune garçon, jeune fille, oki ozwi carte, zwa carte, utiliser neti carte électeur, mais mpo na élection te. Dans élection mpe nayebi eza nango te, mais bozwa carte mpo tovote troisième mandat. Élection apporte biso eloko moko te. 2006 ndenge moko, bovote Jean Pierre Bemba, mokili mobimba azwa na ye te. Tokomi na 2011, Etienne Tshisekedi aye kuna. Bon, malgré aza kaka papa na biso, tosala nde totia ye maboko. Tozalaki baignorant, tovote ye, tolala pongi ti lelo, ti ye moko mpe akenda kolala na ye, ti akenda wana. Donc 2018 ndenge moko, ezo apporte biso eloko te. Il faut tokende kaka na bamakambo wana. Omona te ke une fois esimbi te, deuxième fois, trois, tokende kaka même recette. Ndeko Pichou, quand vous dites qu'il n'y aura pas d'élection, mais la seule instance compétente eza CENI. Ici biso ke c'est notre calendrier na ye, le 20 décembre déjà nous aurons des élections, trois élections, hein, législatives, présidentielles et puis je crois provinciale, hein, c'est-à-dire nationale, provinciale et puis présidentielle. Vous vous dites que kozala te, okenda la contre na CENI oyo azali organe compétent ya koyebisa biso. Ye moko mutu wana na Kadima ambela mino mibale. So obiki na okenda la contre, eza pasi mpo ye moko omonaki aza na bamoyen te. Ye moko omoni matériel ndenge ezali, baodiscute na Ngirengere na ekole moko wana. Akolongo esala bien, esala bien. Yoka te, na Ngirengere machine ezo enrôler 36 personnes na journée. Yebisanga mpo résultat nini wabobima? 36 personnes, machine moko, soki 36e personne baéchauffe, esili, ekangami boye. Alobi sikoyo na bato bazwa carte wana, bozwa carte mpo basala nango nini? Si 36 personnes, combien? Un mois ezali, 2 mois, soki un mois babakisi mpo baenrôler combien de personnes? Tosala calcul, zwa calculatrice. 36 personnes neti na centre moko for tant de jours wana, omoi te ke eloko moko eza yango te. Bango bayebi ke baopousse bino bosilika, mais peuple Congo azosilika te. Boza na posa élection, bao baza baignorant, mais baolakisa bino ke toza na biso na posa organiser élection te, mais bozocomprendre mpe kaka te. Élection eza te, Jimmy, élection eza mboko te. Donc nde eza totika mpe Félix bongo te. Faut totya ye kaka pression na bato badia lelo baoleka na TV, bato na bango ya UDPS. En tout cas bayesi na koloba te bakokende élection. Makambo eza flagrant ya koloba, eza Bunagana, bazwi Bunagana, baoloba eloko te. Willy Ngoma azoleka na TV, azo expliquer bien ke naza na invitation yango, alakisi soso invitation. Willy Ngoma alakisi invitation. Willy Ngoma aza nani? Willy Ngoma aza porte parole, non? Te, pas comme na porte parole, aza membre ya UDPS. Willy Ngoma membre ya UDPS. Willy Ngoma oyo aza ya M23, azalaka na UDPS? Jimmy, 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 koseka te. Willy Ngoma aza membre ya UDPS. UDPS ya Félix te, hein. UDPS mpe ya bakibasa, UDPS ya Etienne Tshisekedi. Komi porte parole ya M23 ndenge nini? Pour comprendre que M23 égale UDPS, UDPS égale M23. Donc oyo baosala, baokosa biso. Voilà, merci beaucoup bandeko balandi, tokomi na suka, vraiment tolobi suka pona lelo parce qu'on va continuer cette émission.